c'est la première fois que tu as pendant Nzamba Sala Mokili. Makala et Zwanzela. Ils ont été tout le bateau, ça qui allait le tepo dans mon Konzamboura. Mais pendant Nzamba Sala Mokili, c'est la première fois Makala et Zwanzela. Et tu as surpris que le lotoye, au Bandaroute, tu peux titi, Kobimana, Veni Mopulu. La Mitonzela et Komiti Kuna. Ah, on est tout comme dans la direction. Il y a Aman Zengelo, Sobimati, na université. Donc, rien à dire. Donc, Fati. Il y a un mandat, une mission. Parce que Misala il faut la dépêcher des mains. Il faut d'abord Mboka. Elle est ma volonté parce que tout le monde au bout de 32 ans, Kabila 18 ans, mais Maramba Boeto, tu as au monde à un côté. Soit tu n'as pas 6 ans, Pamba, 7 ans, Pamba. Donc, comment tu veux dire que tu as Makala, la route secondaire, non, sur le Salama? Ça veut dire que les cas qui ont les gens ont pas vendu, ça dit sauvage. Donc, Papicho, Banane, on se tend à comment la voiture parce que Pacha Betalango. 3-0 donc bazo pour l'année to barana qui kongo mambu matoni donc qui to repele maman na lala na ba brique quel mambu le leki là sur lala na ba neza to tie pe na ba brique nde bandoli la bindikala to lali na ba brique mais je côté lui a au consimate to ko banda pepa banda tongo ti 19 bo pepa ka mais mbule bete que to ka batanji ba dindinga la lala pe non de na za mofri mais mo konjambo ka umela il y a besoin de Fatih Beto te passe félicitations. À part hier Moussou Zate. Pour la sengi ba mandat de Wumela. Alex ba mandat te belé. Pour ye soka Zate mboko ekufi. Aza mwana mboka ya solo. Ba bloka boye ba na mwana mboka. So mwana mboka te na mboka oyo kosimba te. Et pour la présentation félicitations. Félicitations. To senga nek soka sisi ko sala biso ba prince ba chaussée oyo. Asala biso stade municipal. Na commune la Makala. Asala biso hôpital nene. Elle est quand même au hôpital Mama Ibo ex général au Wabenga kuna so Mama Ibo ça hôpital Mouné à part ça de pour la minene a ton leçon gratte-ciel papa félicitations vraiment ça les autres qui est bien société ça. Voilà, chers abonnés, na biso ya Tindika na pesi mboza. Trop merci pour la confiance fidélité au pesa pour notre chaîne na biso Tindika TV et moi refait ils sont depuis Londres, je vous salue. Au monsieur Tolobaka 100% Fatih Beton au Tolobaka développement 100% développement na président Fatih Beton Tolobaka toujours ba visibilité ya mokonzi ya mboka nenga za kotonga mboka nenga sali ko bongisango. Le deux allez na kati ya commune Makala na direction kwilu position na Manzengele. Est-ce que ni musezo ko sa mana maso bande ko na biso Sakmex ne bazali kosala musala ana kati ya Makala précisément na Manzengele bazo kosala awa bazo nettoyage bazo la basalité des arabes bazo la basale terre sale bazo longola yango après savoir ndé ko longola basalité ndé era na étape la biso benga ya chaussée ou bien arrobé era chaussée ou bien arrobé ndenge selon ndenge ba kosala construction awa voilà vraiment musala zo sa chef d'état azo qui pète partout musala mezo sa na bangaba na ba limité na ba gombe to zo na partout azo sala ba kisensu awa pele ba la Makala bazo c'est la pour la minité bazo so nzela na bango ala kati ya Makala voilà tous les kana ba image taton kapa ya bon tozunga tozo ba imbo ka basala ko to suivez. Fils de la prophétie, de ce qu'un président Fumukimba mou prophétisa. Fils de l'héros Étienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui les temps. Depuis des temps qu'il avait, qui a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné. Fils de la prophétie, le 5e président, Fumukimba mou prophétisa. Oh, Pino Solo, ingénieur, Cliff Mayamba, Internet, Sifil, Papoli. Soutenons tous les, donnons-lui les temps, depuis les temps qu'il avait, qui a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné. Fils de la prophétie, le 5e président, Fumukimba mou prophétisa. Fils de l'héros Étienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. En 5 ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble. Reconstruisons notre pays qui fut déjà détruit par
professeur d'innovation. Il a établi l'état des droits. Personne n'a décidé la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi l'état des sièges. La paix régnait partout à l'est. Nos voyants militaires fardaient s'attaquent sans recul. Il a établi l'état des droits. Personne n'a décidé la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi l'état des sièges. La paix régnait partout à l'est. Nos voyants militaires fardaient s'attaquent sans recul. La grande Maman Denise Nyankero, femme compatissante, femme dissociale, à côté d'un grand homme, posant Fatou Béton, un homme humble, l'homme de la prière. Avec Fatih Béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fatih Béton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros National, Dr Etienne Tshisekedi pour tout. Jean Mobiemé, Hypogré. Soutenons Fatih Béton, donnons-lui le temps. Depuis des temps qu'il a fait, qu'il a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Et c'est qu'un président, Fumukimbangu prophétisa. Fils de l'héros Etienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui le temps. Depuis des temps qu'il a fait, qu'il a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Le cinquième président, Fumukimbangu prophétisa. Oh, Pino Solo, ingénieur. Cliff Mayamba, Internet, Sifil, Papoli. Soutenons tous les, donnons-lui les temps. Depuis les temps qu'il a fait, qu'il a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Le second président, Fumukimbangu prophétisa. Fils de l'héros Etienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. En 5 ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main. Bonjour tonton. Oui, bonjour maman Joël. Oh babi tokuta vina tonton Fabrice Mutombole, grand journaliste à Nakata Makala. Petit la bisona no kuti msandeni awa. Bon, effectivement, vraiment, tu peux si l'on a vraiment dans mon Konzamboka. Oui. Parce que biso mon peut dans la tournage, tu es vraiment mon mona, c'est incroyable. Donc c'est la première fois que tu vas bandanza mbasala mokili. Makala ezwanzela. Ezake tolo bato sa kitale lotepo na mon Konzamboka mais bandanza mbasala mokili, c'est la première fois makala ezwanzela et tu as surpris que le lotoye ko banda route qui pititi ko bimana avenue Mopulu. Na michonzela et comité kuna awa nde totemna bino toza na direction ya manzengelo zo bimati na base université donc rien à dire donc Fachi et non comme mandat c'est comme mission parce que misala ya boye il faut à la de père et de mère pour linga d'abord mboka elle comme volonté parce que tomoni Mobutu ça 32 ans Kabila ça 18 ans ben maramba boye to tikala au mona yango te so to tuna Fachi ça 6 ans pamba 7 ans pamba donc comment tu peux te rebondir wa makala ba route secondaire no so sala ça veut dire que ba o ba le kaki wana ezana ba Fachi bando ça biso ba je donc ba papicho ba banani wana so tanga komona bote parce que Fachi abeta bango
3-0 donc bato polande to barana kikongo mambuma Tony donc il y a kitoko peleng. Na l'Olivier Langa, merci beaucoup. S'abonner toujours. D'accord. Bonjour papa. Bonjour maman. Comment nani? Comment la Joël Flamme évangéliste. Andoi nanga Joël. Tozabi papa. Tozala komina makala précisément na balabala manzengeli. Quartier Mawanga. Papa si peut la caméra tout le monde là ba aussi la misala impression ezani comment andi ba osa misala malgré ba sobuka bandako. Ya bosola le Fatib Beto te pese félicitations. À part ye mususu azati. Pour la sengi ba mandat ne mumela. Alex ba mandat ku tebele. Pour ye soka azati mboko ekufi. Aza mwana mboka ya solo solo. Ba bloka boyeba na mwana mboka. Solo mwana mboka te. Na mboka oyo kusimba te. Il faut la présenter na so félicitations. Félicitations. Tokosenga soka sisi ko sala biso ba prince ba chaussée oyo, asala biso stade municipal. Na commune ya Makala. Asala biso hôpital munene. Et quand même hôpital Mama Ibo ex général o babenga kuna so Mama Ibo asala hôpital munene a pas ça de kola munene. Atomela biso ba gratte-ciel. Papa félicitations vraiment. Ça les autres qui est bien société oyo en tout cas nzamba pambo la société oyo na ba konzi ya société oyo mais ba konzi ba pesa bango de soutien o bande ko bazobuka bandako na bango ba pesa bango mbongo te ba pesa mbongo te ba iba l'état bon ba sala musala sero calcul da bonde de senga kota ko pesa bango mbongo en tout cas eloko za kuna te papa félicitations président Daniel Bumba na pesa mbote zala toujours perpé na papa Félix ko sala musala ki ndeki top Sabino Mawato. Merci de ton Joël, tous occupés de ressources. Ouais, félicitations papa. Merci. Bonjour maman. Bonjour maman. Comment est maman Nangai? Maman Nancy. Maman Nancy, to monia auto telemi ota la musala, yezo sala mawapi. Na commune nini pesi? Esa ma commune ya Makala na ville Manzengeli. Lele to mona Manzengeli musala yezo sala ma to bindingi zalaka na kala, lande yezo koma lezo changer grâce à chef d'état na gouverneur de la ville impressionne les amis. Ah, na olela. Bokonja mboka na obwa kireka ba fololo nzamba bomba sika bomba pinda ba oya biso tozaki a pas moyen mais ayoke biso mawa lelo oyo tala eloko mokonja mboka sali na ba ministre te eloko basa en tout cas to pesa ba kalongoni ana kaboza ande nini ava basala mama na lala na ba brique tellement mboule leki place ya lala na ba neza te to tie pena ba brique nde bandoli la bindikala to lali na ba brique mai se côté lio a okondima te to ko banda pepa banda tongo ti business e bo pepa ka mais mboule bete ke to ka batanji ba dindinga la lala peno de na za mofri no mo konja mboka umela. D'accord maman. Moi to likaka ba se sur la terrasse to ebi kongola boire la petite na terrasse moi ma be na matoi nga ku pe na lobaki ngo na tongo na mutaza na système ya osa poubelle na ndaku na ye donc ba ki pousse bando leka e futaka mbonde na balemba babanda donc yang wana kaka ti fati beta umela ngai penza na lobaki na tongo ye penza po na ngata 60 to motombele. Merci maman, tout ça peut bande biso to sepeli. Na be to sala mete ni se to sala mete to sala kuwa to sufi boye ata bi se na sa to tamboka na biso to sala boye to ti aka to boy da biso to sambo sa mseme to sa posene akuwa kwa ta buta ta mai na buta so ma ta na butu to ti mai na butu pata ba 20 bakati ba 10 bakati mai na bango neti kuwa boye to futa bi rabino a charge bo to ndika makasi na mboka to ndika makasi na mboka na biso to za voilà mais pour nzela ni ba sala sepe pour nzela to sepe makasi na ba to sepe uti na ropa mo to tia ko téléphone na biso na sepe makasi pour nzela nzapa na sepe makasi pour uti na ropa kia pour na so mai na kuwa pa to za uskonde yango nde merci beaucoup maman. D'accord, ok maman sur le baba pour ça maina quoi. To continue toujours dans micro balader na so. Papa. Bonjour maman. Comment nani? Augustin. Bonne santé. Santé za bien. Santé za bien. Santé za bien. Tozana Makala, président na Manzengeli, la direction Kwilu. D'accord, tout le monde sait seulement la Manzengeli, important ça non. Ça les sociales Manzengeli impressé zaki to sepeli na idée ya mokonzi mboka pour noter la biso prince na kati ya Manzengeli parce que ça fait longtemps na kati ya Makala tozala na prince te mais mokonzi mboka akaniseli biso apesi biso de direction mobima na kati ya prince président Manzengeli awa to umeli mingi tozala na prince te tozala na ba inondation ya kosakana te poubelle tozovivre likolo ya ba poubelle donc président mokonzi mboka Fati Beton aumela mpona makanisi na ye oyo azwi mpona kokanisa ba peuple na ye
akanisi peuple na ye na kati ya manzengi na kati ya makala précisément ya makala donc un coup de chapeau na mokonzi ya mboka. OK voilà olobaka mpe Chiluba bon Chiluba naloba yango mpenza te voilà tengite bozala ndeni awa na kala non awa tozalaka tobana mai bana otondela biso na kati ya bandako bapoubele nyonso bana okotela biso na kati ya ndako donc tozala mal à l'aise soki mbula ebeti vraiment tozalaki mal à l'aise ya kosakana te mais ndenge tomoni mokonzi ya mboka azwi makanisi ya kotiela biso prince na kati ya manzengele awa donc un coup de chapeau na mokonzi ya mboka tosepeli makasi na mokonzi ya mbwati Fati Beton umela Naza mutu IDPS ya makila penza. Donc IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. Fati Beton viva. Viva. Donc Fati aumela na e. Aumela vraiment mais atale la biso makambo ya tracasserie na kati ya makala il faut esila parce que ba policier bazoboma bazobeta batu tina FARDC akoti na makambo ya nini akomi obe. Akomi kokanga bato akomi kokanga ba jeune il faut atale la biso makambo wana. OK, merci beaucoup. Merci na mokosa. OK, na sepeli pe merci beaucoup. Merci beaucoup. Jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main, reconstruisons notre pays qui fut déjà détruit par les anciens régimes que nous portons. Avec Fati Beton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fati Beton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros National Dr Etienne Tshisekedi pour tout. Jean Mobiemé, Hypogré. Soutenons Fati Beton, donnons-lui le temps. Depuis le temps qu'il a fait, qu'il a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Et ce qu'un président, Fumukimbangu prophétisa, fils de l'héros Etienne, père. Voilà, votre image est en cas pour sinon, parce qu'il est en direction un peu le positionnement dans Makala, dans la maison communale. Là, ça vient de Moussala, ils ont avancé à Nakati à Makala. Moussala déjà est commis dans Manzengele. La petite de Moussala, ils ont fait la Manzengele. Ils ont nettoyage. Lobby ya kobuka pe bandako ngaki babuka bandako sule na nzela mantsengele mais babuki te ba buka ko lobby mais ba saka nettoyage ya kolongola basalite kwa ba mabele wa salite ezaka na nzela ezaka na ba chasser bazolongola yango po baya kubakela biso ba KS ba banga mike na nzela po de musala et continuer musala mo ezoko continuer ana direction pour na makana référence maison communale Moussa Salamana gouverneur de la ville na chef de l'état de Moussa Salamana bokini ba imboka ba lobby ba pesi avis na bango pe impression na bango par rapport à Moussa Salamana na kati ya pilu na makala voilà ni rebezalité parce que Moussa oh les ont avancé de l'autre comme qui na manze voilà à la prochaine nous aimons beaucoup commenter partager aimer la vidéo que Dieu vous bénisse maman va aller là-bas maïna courant péa maïna courant et ils ont dérangé bon ma casse ceux qui va bomber bon pe maïna courant na makala il va la quand même bien tout côté ni ba simana ni no mususu merci beaucoup bye.